ntango tozotanga histoire ya bana mibale ya Aron balaki banganga nzambe balaki koservir nzambe il fallait bakende kotumba mbeka mais na livre ya Lévitique na chapitre 10 Bible elobi na biso bake kotumba mbeka Nadab na Abihu mais ntango bake kotumba mbeka bake kozwa feu étranger moto ya libanda baye na yango batumbi quand même mbeka mais batumbi mbeka ndenge nzambe azosengela te oyebi mingi tokoki komela pema nasali na te ya kana kana mozolanda baregle te soki olandi baregle te Paul alobi athlète jamais akoki kozala fourne soki alandi baregle te awa epai na bino na Europe eleki quelques mois bajeux olympique euti kosalama na Grèce yana bato babimaki premier akimi mbango abimi premier malandi baregle te ake kose dope bazosenga médaille na ye abimaki premier mais alandi baregle te ko nayembaka na Korana naza motei mais ozolanda makambo nzambe azosenga te nzambe basalelaka il faut olanda baprincipe na ye olanda baregle na ye c'est alors couronne tokozwa yango c'est alors tokosepela ntango tozotuna question na biso na séminaire na biso comment servir Dieu basalelaka nzambe ndenge olingi te me basalelaka nzambe ndenge nzambe alingi basalelaka nzambe ndenge bato bazotinda yo te me basalelaka nzambe ndenge ye azotinda c'est alors tokozala récompensé alors tokamata bapoint na biso mibale avant tokima pourquoi te servir nzambe parce que nous sommes sauvés pour servir tout le monde va verser ya monyoso awa nzambe abebisi Moïse loba na Pharaon atika bato na nga mpo bakende koservir mpo bakota na terre promise kaka te balia mafuta nzoi mais mpo baservir sauvé pour servir mais comment eloko ya liboso esenge toyeba ndenge ye olingi te mais ndenge ye alingi ndenge ye alingi yango wana bato ya mayele atunaka patron alingi tasala bisalela okoya kodekomase mosala bazotuna nasala ngo ndenge nini nkola kotalisa yo talanga nalingi boye nalingi boye comment servir Dieu eloko ya liboso tolobi awa ndenge ya lingi alors tofali mwa minute moke na makanisi na biso komituna eske nga mpe nazosalela ye ndenge ye alingaka to ndenge nga moko nazolinga soki nasali ndenge nga moko nazolinga récompense ekoya te mokolo wana alors ntango tozotala na Josué chapitre 22 verset 5 Josué chapitre 22 Josué chapitre 22, verset 25. 5, 25. 5. Josué chapitre 22, verset 5. J'ai dit la parole. Ayez soin seulement d'observer et de mettre en pratique les ordonnances et les lois que vous a prescrites Moïse. Votre Dieu, marchez dans toutes ses voies, gardez ses commandements, attachez-vous à lui et servez-le de tout votre cœur et de toute votre âme. Servez-le comment? De tout votre cœur. Ce qui se passe dans une interprétaire. Servez-le de tout votre cœur. Je suis au Lomani. oyebi bandeko nzambe alingaka biloko ndambu te yango wana kotanga na bible na yo linga nzambe na yo na motema na yo na mayele na yo na makasi na yo nzambe aka na posa ndambu te nzambe na posa ntango olingo osalele na motema mobimba donc ntango nazoyemba na motema na nga mobimba ntango nazoteya na motema na nga mobimba ntango nazokomba na motema na nga mobimba mbala mingi tosalelaka nzambe eloko nazosala mena motema ya nzambe
soki eloko nini etindaki aya kofonanga bato ebele na église kaka ngani ya kokombanga na evero lelo neige po yaki mingi na po yaki kote na vero lelo ozosala oyebi bandeko soki ozosala mpe ozosala na motema mobimba te mosala yango okosala yango na esengo te eloko nyonso moto asalaka soki motema eza mobimba te akoza na esengo te sikoyo soki nalingi bamama bapesanga réponse bamama bakozala na réponse nakanisi ide moko nanga kamata kaka tinda mwana sikoyo basali sikoyo mwana azolingani kosuka basali te me lokolo ozobangisa ye kaka donc bande sikoyo kosukola me uti na motema te akoriske parfois paso le ver po motema nde mobimba wana te motema nde parfois eza na émission moko eza na tv ezolekaka encore bino ape boyebi numéro 110 mosala nyonso mpo osala yango malamu il faut osala yango na motema na yo mobimba meme mwana classe mpo tanga ozwa eloko wana esala yango na motema mobimba wana soka motema ya na kaye te kuna baleke emission balingi banda nayokaki ndeko moko mokonzi nafandaki pa ya paster Robert na Ansberg aya bando yebisa le fait d'amour ngana moto aziki to nini le fait de l'amour nani yango akufi sikomapele kwa nayebaki tene nganya ziki to nini baza kolanda filme sikoyo na filme yango ndenge ezaziki filme wana ndenge nayokeli masolo ezikisa na biloko parce que mama aconcentre yango ndo komona parfum mama lelo azolandaka filme ndenge wana soki papa azoya makambo ya Morgan ya lisusu wana te good morgan ou bien viget makambo wana yake ya concentre ekuna mpe nzongo ezozi donc azolanda eloko wana motema mosala nyonso kosala l'église soki wana mposa ya lipamboli ya nzambe sala yango me na motema na yo yango wana babimala mosusu bandeko différence monene monana kampe biso na bandinde biso tosala misala na biso likolo yango wana komona moto abandi ndako motema lokola ya mobimba te ndako yango esuki na lento yango wana mokomisi na bando okanisa na bino nzambe ayaki na raison alobeli moïse loba na bana israel batia makila na lento mpo babiso tomesana kosilisa bandako kaka na lento donc bino botia makila na lento mpo bosukelaka na lento te donc motema ya mobimba te moto akosala mosala na akokanisa kaka hiver namona mwana moko ya mondele jeune garçon l'année passée na Belgique en plein hiver nazotia bakamprese nzambe soki apeki biso makanisi yango motema bo yango wana omoni ndenge tozololela mboka na bango basala yango na motema mobimba bakitisa motema biso ya biso tokosala échanger na élimité totiki yango sans même kotia pavement sans même kotia yango ata couleur motema mobimba ya te salela nzambe na motema na yo mobimba na makanisi na yo mobimba soki otie motema mobimba c'est alors bénédiction ya bénédiction nzambe koyelo te kaposala me nga mpe nayembaka nga mpe nateya mais estce motema ya mobimba na kati esika ifo tomituna yango wana na 1 Samuel chapitre 12 na verset 20 awa babandi kopesa tuni 1 Samuel merci papa 1 Samuel chapitre 12 verset 20 n'ayez point de crainte bobanga te vous avez fait tout ce mal bino bosalaki mabe oyo nyonso mais ne vous détournez pas de l'Éternel kasi bopengwa na nzambe te botika nzambe te et servez-le de tout votre cœur et servez-le comment de tout votre cœur po soki osaleli nzambe na motema mobimba te na kati na yango okokotisa eloko babengi négligence mosala nyonso moto asalaka na motema mobimba te akosala yango na négligence or na Jérémie chapitre 10 48 10 chapitre 48
Chapitre 48, verset 10. Ok. Chapitre 48, verset 10. Papa aussi aussi. Okay. Jérémie 48, verset 10. Jérémie 48, verset 10. Si on termine à 2 Chroniques 29, verset 11. Jérémie 48, verset 10, la Bible dit ceci. Ok. Maudit soit celui qui fait, soit celui qui fait avec négligence l'œuvre de l'Éternel. Maudit soit celui qui éloigne son épée du carnage. Maudit soit l'homme qui fait avec négligence la négligence. Bayo konanga kaka na komba bamonanga kaka na koloni siko kito zo ngo muso se tenga poko tema mo bimbate bible lobi alla ke la mama be oye bande ana pona biso nyonso alla ke la mama be moteya zo teya kama be na négligence yo ozo kala nzambe menebi ke no na moteya on néglige ta ya prière ta ya lecture. Bon, il y a des bateaux à solo. Na kopia vile exemple mo ka mbolo kona nkoi ne batu bana posa mbolo kona nkoi te beta bataka na mama baya bana posa mbolo kona nkoi te mbolo batika na jardin bana posa ba luka ko pesa fi on néglige ki ko moment ya lecture moment ya prière o yera batu li solo et bato ba banda ko landa ba ko zala akatata ko katato. Amen. Et mutaka ni musosa banda kolala. Parce que loka malonga zo yoka. Lokola zo lala, lozo lokola musena ba na ba kri. Amen. Muto ni la neni yemo. Maman dit attention les nyonso à l'âme bilo. Pas doit abandonner ba place de Amen. Maman bakisela. Bakisela. Amen. Makanisine nyonso atiaki wana de tout cœur. Alakela mama be moto azosala mosala ya nzambe na yebi ane 92 naza koteya na mboka moko na Kikwit. Naki kokuta na église moko pasteur moko babengisaki fala ateya. Pasteur wana babengisi ye dimanche ateya église bato batondi bainvitaki bato bautaki bamboka etele. Si pasteur wana esika po ateya afungoli bible afungoli banda ancien testament ayeti na nouveau testament alongoli na nouveau testament azongi na ancien testament abaloli siko modérateur ayebisi ye déjà tosikoopesa pesi okoki déjà lote abandeli lisusu abandi koluka aluki azongi na ancien testament nouveau testament siko modérateur mpo bato bazala distraite ati mwanzemo encore manzemo akala pe akikala kola pe ndenge makambo ezotamba yawe nzambe nanga nale ifoka mode pe nale bi atinde matendemo mote ya toto tamba sinisi koluka abaloli ti après le madame va le dire ntimeboa wana na kikongo aleka nzete kwei siko bato mpe baki na babiki na bango bakomi babi sujet ya message na biso ezali ntimeboa bapesa introduction développement afande azoya akolobela okomolobe alomodérateur to aye pembena abino matei nabongisaki natiaki nzete moko wana koseretrouve te lokola tiaki elengo sikoyo nzete wana mpe kwei nango ide nyonso alaki nango mpe
Le modérateur lui mais tout le monde dit idée ezali idée ezalaki soki namoni yango lève bato badere mayanga esili babambie mpe kombo alors tozoli na verset na biso na badekolo comment servir Dieu il faut le servir de tout votre cœur osaleli nzambe na motema mobimba te okokwea na eloko babengi nzambe alobi maudit soit l'homme qui fait avec négligence l'œuvre de l'Éternel. Et dans 2 Chroniques chapitre 29 dans verset 11 papa s'assoit